Moni ena otravaille pa na yo, moi je suis pas mowumbu na yo, naza mowumbu na yo te, tu vois. Ena osala pa na yo, nazopesa le meilleur na nga, malgré yo oza leader, malgré yo oza na makambo, nga mpe na na makambo na nga oyo nakotisa moi un plus na kati ya groupe na yo, tu vois. Mama Madi, limbisa mwana yo, nga mwana yo, taka yo oza koko na biso, nga ujana la sersi na bimi lelo, solo kutu na yo, mais lelo so bomoni nga naza boye, po parce que tozo mériter ba honneur ya ba mama wana, mais ba oyo tout bazotia ba bikoma, bazotia ba bikoma, bazotia ba, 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 ba maloba mabe envers ngai pona babebisa, babebisela nga pa mama Madi Osombo. En tout cas, nosenga kaka ko Nzambe makala mutu likolo na bango. Soki ngai na makaki mama, Nzambe atala kaka. Po parce que bino ne ba journaliste bozotuna biso ba question. Er omoni question eza bien te, nga alobi longola place wana. Pourquoi poko longola? Mais olingi okoti oka po yo sala bezi, bezi on pesa nango te. Ozomona baluka bezi na ndenga bien. Wana masola ba sitoche, mama sola kala, kobeta masola te za misusu balia da mbongo mais bakombo luka suba kabela baso mbongo deuxième fois. La deuxième fois nakombo ya luka suko masola na ndako koti na kati po bakabele mbongo. Oyebi sozo olingela mwa mobali mobe mwasi. Obi ndo ndo akosa mwa mobali wana. Etika na biso mwa mwasi wana niva lelio na biso ve. Yo pesa ka mbongo transport na kezo. Awa pesa mbongo transport don na poche ko miela banki. Ah, bologe na lela Trésor Mancour kumbela mokili ei kumbela mokili Trésor Mancour kumbela mokili talaka yo mukumbi kumbela donc la terre est à toi kumbela yango balobi to s'abonner biso tout na chaîne oyo kumbela mokili tala bango ba jaloux e bazo banga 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 Mancour wetu alobaka te Trésor ya Mancour wetu ouais. Kumbela mokili. Bonjour, bonsoir fidèles internautes sur l'heure par laquelle vous nous suivez partout dans le monde. C'est bel et bien moi, votre humble présentatrice Salima Banews pour les intimes. Espérance très douce. Moi, la batu ya maman na bango, moi ça batu ya mobali na ele ki batu ya bayaya na ye, ya batu pe ya baleki na ye. Je suis là juste pour nous saluer nous musala. Quand na loba souci majeur na nga ya mokona mokolo ezalaka ko informer bino ko yebisa bino pe ko talisa bino masolo ya bana Kinshasa, botama na Kinshasa oyo kelengi. Quand na loba Kinshasa na biso l'équipe partout na Kitoko, Kinshasa l'équipe partout na Buzoba et surtout partout na Bosoto. Kobosana te ki na biso nde makambu. Merci mon boss Prince Trésor Mankuru, mon boss un bon tonton qui se respecte, mobala bato ya Kitoko, papa bato ya mwana na ye. En tout cas, il y a que toi le seul mokonzi o aliaka na basali na ye, boss Trésor Mister Cash, papa Maboko Banka. Merci pour la consolation, pour la maya malili ya matanga et soulager nga mon boss. En tout cas, on est ensemble. Merci mon réalisateur Sagesse Mabiala. Merci ba Eban Sobalela Salima News ya Lambola Bika, papa José Messa, ya Pelé ya José Messa. Merci Sandrine Messa, Mignon Messa, famille Messa Mobimba Salima News est là pona kosala musala tolinga bino mingi, ma petite sœur propre Nancy Salisa motema ya batu ya papa Declos qui te viko babi bango kuna papa Declos mwana njili ya cinq heures quatre-vingt-neuf, maman Nancy Salisa, la mams de Jaciana et Jaciane. Salut mama Puta linga bino mingi botika toujours branché na système na kitoko esala bino musala kitoko. Voilà lelo nazanga moko te na plateau, nazanga moko te na plateau, nazana invité spécial Oudjana la sexy pona baye baye biete, pona baye baye bie Oudjana la sexy moko za mieux passé à ko se présenter tu es juste beta masolo ya parcours na ye ya vie na ye actuelle vie oyo aza nango oyo osala nango oyo aza nango pe oyo akokoba nango. Et voilà sans plus tarder, bonjour Oudjana la sexy. Bonjour mamie. Nga Oudjana maman Abino kana lobara la fille qui bouge la fille qui dérange moi ça boye kaso boye soutien na longa ba papa na ba séjour de mort ba kana ki te kinga na ya o akoboya o akocha foin na lingi mobile na ye ya mi connaît si bango ka ki toza na système ya nzambe na nka nzambe na nka donc mwana mwasi mwana mobali soki biloko makambo elekeli yo trop na mutu na kosenga kaka toujours kokende mosika te yebisaka nzambe na yo oyo osambelaka donc nzambe na nka nzambe na nga ye wana nde moto akosala ba oyo to oza nango besoin. Osambela pe? Mais oui, pourquoi pas? Nzambe moto apesi nga lona za mwa mwasi, pourquoi pas nasambela te? Faut nasambela po parce que naza mwa mwasi, kobotama mwa mwasi eza hasard te. Biso nde tosupporta bana, biso nde tomemaka ba bana. Ozo comprendre? Donc so moni na memi mwana 9 mois pendant na libumu na nga, soko moni bongo en tout cas faut bana na nde ba respectaka biso. Yango mona il faut tosambelaka Nzambe Céleste mozalisi wa likolo na se, Dieu le Dieu El Shaddai, le lion de tribu de Juda, ma force terrestre, mon libérateur, on a bien acquis nombre one. Ozo comprendre? Donc ce que moni nga naza Oudjana la Cerci boye pour parce que Nzambe nde moto alingi nga leo nazala boye. En tout cas babi ba artiste bazé belé. ebele. Et puis mutu nyonso tu abotama fa azala artiste, po Dieu céleste aza artiste. Yango e biso tu tosala makambo, eza mutu azotonga aza artiste. Mais siko artiste no, po oyebana esenga makambo ebele, tu vois. Nzambe na nga, Nzambe na nga. Oyebana esenga makambo ebele. Merci mama Domo Sasa, motema ya bato ya papa Patu Sasa, mama Nana Domo Sasa, Salima ba News ela tolingaka bino mingi. Mbote koma pa bana na ngai Brian, Brandi, Kecha, bango nyonso mbote, nalingaka bino. Bosabone, bosabone, mama Dana, bosabone. Merci mon boss Trésor Mankuru. Tozokoba kaka Ujana la Sexy, parcours na yo ya monde no artistique, c'est comment? Parcours na yo, obandaki wapi, okomi wapi, mpe oza nani? Oui, merci na nini na question tuninga. Nauti mosika, et puis so omoni nga lelo naza Ujana boye, po parce que nazwaki temps na ngai ya kosala mosala oyo. Lelo nakomi Ujana, ozomona. Donc natamboli na bagroupe, faut presque naloba mingi lelo vérité, natamboli na bagroupe ebele. Nga Ujana la Sersi, natamboli na bagroupe ebele. Nazalaki liboso epa Papa Liziba, nayolongwa pa Papa Liziba, nake epai ya Léon oyo alongwaka pa président na biso Saisai, président de tous les présidents, oyo tobengaki kaka président, boss, patron boss, ozo comprendre. En tout cas napesi bambote place azali, président Saisai, napesi bambote. Ayolongwa pa nayolongwa pa ya Léon, nakomi epai ya Master Nada Brimbo, PD oyo azo cartonné, PD oyo azosala makambo, PD oyo en tout cas asali bato tu bayoki bamoni. En tout cas faut toféliciter mutu na mutu na mosala na ye. Donc c'est ça quoi. Ok, merci Jean la Sexy. Et puis nayolongwa wana, nake epai ya président na ngai nalingaka mingi, Batista, mobala pembe, mobala kafukafu. So apesi yo mbote na loboko, oyoki loboko, loboko ne lokwa chiffon, ozo comprendre, oyoki lokwa neti nounours, opesa mwana saka nango. Donc c'est ça quoi. Et puis nayolongwa wana, nake epai ya mama na biso nalingaka mingi, Mavia. Nayolongwa pa Mavia, nakendaki place moko boye pa président Mayonnaise. Mais na miniti oyo Ujana la Serse avandi, atali, abi te, nasala nao babi reculer. Pour mieux sauter. Pour mieux sauter, merci. Yango na reculer no nsima. Ok, oki parcours na oyo ya vie vraiment ezalaki capital, oleki vraiment place ya mabe te. Eloni esalaki elongwa na mpa Nada? Oui, kolongwa pa Master Nada eza mutu na mutu, eza lokwa neti mwana so akoli, faut akesala vie ailleurs na ye, faut nakesala mpe vie na ngai, tu vois. E na koli na sentir ke na mwa mwasi, faut bando olinga nga. Soki naotala so bando olinga nga, mama andokangela ndako, ozo comprendre. Biso babasi nde tozala so obimi na obimi 18 heures, okómi obeta calcul te, nazonga mwa 20 heures, nazonga mwa 21 heures mpo mama yo akangela ndako. Songa mpe nakómi obeta calcul wana, nabi te, na miti ofonga mpe nazala à l'aise neti nde nayesaka bango kaka ke nakota pharmacie, nasombi à l'aise mpo natya bango to à l'aise. Yango mone nakota pharmacie, nasombaki à l'aise mpo nga mpo mbelo mpe nazala à l'aise. Ok, merci Jean la Sexy. Toyokaki ke yo obengani ba oza na place, ozosala te minute oyo. Lobata yo moko, premier sauter faut reculer, ozongi na nsima, ozongi na nsima mpo osauter, et c'est dit à quoi? Ça veut dire elakisi koloba mingi na koloba eza te, mpo parce que na murmuse bato na finga bato. Omoni nde tosala mosala oyo, il faut korespectaka motu, tu vois. Moni ena otravaille pa na yo, moi je suis pas mowumbu na yo, naza mowumbu na yo te, tu vois. Ena osala pa na yo, nazopesa le meilleur na nga malgré yo oza leader, malgré yo oza na makambo, nga mpe na makambo na nga oyo nakota mwa un plus na kati ya groupe na yo, tu vois. Mais eza te ke so naosala makambo ou soit tosala, ozwaka biso lokola bana misala, hein? Moi je n'aime pas ça, nalingaka bongo te. Yango mona nga mpe navandi na raisonner na bino, pourquoi pas mutu na mutu mpe abotama na makila na ye, mutu to aza na makila leadership. Mais ce que osala yo nde mutu faut oyeba conduire yango. Yango moni nga lelo Ujana la Sersi naza boye, bakabasele bayebi yango, ona loba garçon mo, garçon mo foi, garçon mo so otala classe alinde funi moko moko so bando konte yango, konte bon 1 2 3 tina 100. Garçon doux. Garçon doux, osanti aloba te so ovandi ma nayebi soko ozanga ata 1 euro te, so esika kabasele na besoin mwa elo mwa boye, mbangu asali elo baza ye na Frank. Ok, Ujana la Sexy, en tout cas esalaka mwa esengo te komona yana babosa motema na malamu azalaka moko mobosa Trésor, Trésor Prince, Trésor Mancour, bosa motema malamu ka ye. Mais il faut avoir patience. Mais oui, oui, patience paye. Mais oui, la patience paye. Et puis baloba la patience, c'est la longueur du temps, tu vois. Mais so omoni biso tozozala na bapatience ya boye, nga Ujana la Sersi na ndimi nakanga 9 mois mwana navandi na libumu na nga oyo. N'importe quoi. N'importe quoi te, naoloba vérité. Nzambe na nga, Nzambe na nga, nalobaka kaka mposo nalobi te. Moto aloba place na nga aza te, ndeke soso libata aloba place na nga, kaka nga nde motu faut naloba. Bongisa soutien libele. Nga bongisa, merci bébé. Eh Seigneur, Nzambe na nga. Ouf. Ozo comprendre? Eh, nga nde ozomona nga ujana na sersi boye, tika nga nazala mpo parce que nazwi temps trop, nanyokwami trop mpo lelo naza mwa mwasi. So ozomona nga natelemi boye, naza kitoko, navandi boye, Greta akamwa nga lumière de Liverpool, ayebi yango. Et puis so omoni navandi boye, R10, hein, Riti Kapinga, femme de luxe na kati ya Angola. Et puis nani oyo, eh, camarade na nga mosusu nalingaka mingi oyo nabengaka kaka Joël, Joël Archange na kati ya Angola, femme kafu. So abi, so alake, so alaki oka ujana na otindelo 1000 euros, 1000 euros eya. Ya ko tcha kutu no kutu te ke oso signature. Kosika te malio. Nga le mon pe na linga. OK, ujana la signature mais eloko moko eza pasi, et puis comportement na yo ozalaki aimé et puis et pas bato ebele ba kozala. Merci pour parce que nasala mosala bien. Oui, osala mosala bien mais okomo dérouter moi moke toujours rapport no ke ujana la sexy, okomo manquer ba grand, donc okomo manquer ba vieux na yo, okomo manquer ba mikolo, okomo manquer bato donc oyo baza plus âgé que yo. Premièrement, nous nasenga no beskise makasi, premièrement, nasengi beskise trop. Par tous les fanatiques de Ujana la Sersi. Sous bomona Ujana la Sersi gafaki bolimbisanga nazaka oya bino. Et puis nasenga pardon na nga lisusu une fois de quand de plus na bafuka bafuka kaka on sait jamais. Yaya nafukami ya madi au mwana o. Au mwana yo. Taka babi babamba libanga ka bi place mangetela. Et puis batia ka musapi o bi place ba monika mus bi place kombo eza na effet. Tu vois, so moninga na tiaki musapi wana po parce que ye aza maman moko boye ayebani partout dans le monde entier. Soko toucher ye oyebani. Wana maman na ye. Maman Madi Osombo. L'aime maman. Je l'aime beaucoup, je l'aime beaucoup, je l'aime beaucoup. Elle travaille bien, tu vois. Mais au manqué ndenge. Non, na manqué te. Omoni skole pourquoi eza problème nini? Te, nga vraiment lelo na osaka te émission lelo na osaka ka ya fukama. Oh là là. Émission lelo na osaka ka ya fukama. En tout cas na sengi ba partout partout. Na sengi ba pardon partout bato ba monaki. En tout cas na sengi mama Madi limbisa mwana o, nga mwana yo. Taka yo za koko na biso. Nga ujana la sersi na bimi lelo. Solo kutu na yo. Mais lelo so bomoni nga na za boye po parce que tozo mériter ba honneur ya ba mama wana. Mais ba o tout bazo tia ba bikoma, bazo tia ba bikoma, bazo tia ba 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 maloba mabe envers ngai pona ba bebisa ba bebisela nga pa mama Madi Osombo. En tout cas no senga kaka ko Nzambe makala mutu liko na bango. Soki ngai na makaki mama Nzambe atala kaka. Po parce que bino ne ba journaliste bozo tuna biso ba question. Er omoni question eza bien te nga lobi longola place wana. Pourquoi poko longola? Mais olingi ko tionka po yo sala bezi bezi on pesa nango te. Ozomona baluka bezi na ndinga bien. Tu vois, ce que yo lukeli obebisela nga relation na mama, obebisela nga relation na ba artiste comédien po ozwa nini? Po o gagner nini? Tu vois? Yango wana oyesaka bino, faut faire attention. Er ozosala ba émission na moto, er moto alobi place wana na sepeli yango te, longola yango, longola yango. Soki makambo wana balongolaka yango, ba respecta maloba na nga, mais lelo nyonso tokomi boye te. Tu vois? Yango ozomona lelo ebele bazozwa te po parce que ozoza pressé, pressé kaka. Nga pe nasala ka base na kati internet. So er osala base, er otie siko uja na bongo. Otie uja na bongo ki afingi mama Madi Osombo. Po olekisi yango na ba émission. Olukeli Siko, nga problème. olukeli nga problème. Yes, kwa gagner. Siko yo gagner nini? Omona o gagner lo te. Hein, o gagner lo te. Hein? Tu vois? Donc, nga na osengaka na bino bato tout bo travaillaka na kati ya mon internet. Donc, nazo senga bino, bosala mosala na bino bien. So bomoni moto asengi, surtout bino ba réalisateur, surtout bino ba réalisateur. Na beteli bino CT bino ba réalisateur, Hervé Chinois, nani Jordan Kambala, ba nani tout. Eza pe nani réalisateur na biso avandi awa azo caméra biso, s'il te plaît, kombo pe yebi kaka. Sagesse, donc na sengi bino bozalaka vraiment franc. Soki moto asengi bino bolongola espace wana moto alobaki bien te. Po parce que moi je fais ça par la comédie. Je fais ça pas que na finga maman, tu vois. Je peux pas que na fanda na do finga maman, pas Freddy, au moins ozana non. Po aza papa nanga. Faut beaucoup de respect. Et ça ne musala ne mutesala rabiso boye, tu vois. So moninga na sa musala boye parce que to soluka to défendre. Ozo comprendre to défendre ba cannabis to défendre ba misala na biso. Et puis so na toucher pe maman, tant sou pe na ko so pe moi succès. Tu vois, na toucher ki te ke na finga vraiment maman na finga maman, nga ko finga maman te. Yango esali siko mabe, alors. Ya, tu vois, ka bino ne kasi ba journaliste nde bosali mabe. Tu vois, er likambo eza bien te, botika, botika bongo. Mais biso ba journaliste te loma les alaki non yondo loba ki biso tokote na monoko no to loba. Mais er na lobby, bien sûr na lobby. Mais er siko nga moko na yo vanda na salaire examen de conscience. Na lobby te place wana je fais la comédie. Boko longola ngo te po parce que ça pensant. Boko longola ngo te, tu vois. Mais bino bokotia yango kaka mpo parce que boyebi ke base evandi wana, boyebi ke soki tokotisi yango tokosala ba 1 million de vues. Bino osaka na osala 1 million de vues, eh. Nulle part ailleurs, kaka na Kumbela Mokili nde tobeta ba 1 million de vues. Bino osaka, pardon, nakofukama. Te. Batéléspectateur, nakofukama, bafanatike. Zonga. Nakofukama to natelema? Telema, papa. Natelema, merci. Na problème na motu te. Mama Mbali Osombo ayoki yo, eh? Ayoki yo, aza mama, aza motema bo mama, ayoki. La Bible nous dit: le pardon est une puissance qui libère. Merci, bébé. Kaka nde osengi bolimbisi, atiki obenga bébé kona Non. fragile. Non, nabengi yo bébé parce que biso mbali bana basi na bana basi. So Olisa nabengi yo mwa siko cœur. mwasi. Boso nabengi yo cœur, se kobabela motema. Na cœur no. Boso nabengi yo chu kasi. Oh. Boso so nasimbi élévateur. Oh là là. Omondi oki bien. Eh. Nzambi na nga, nzambi na nga. Noki bien ke mpo eza loboka mobali. Non, loboko ya mobali te. Oki Eza mwasi, nalingi okelo te. Sia, nzambi na nga. Merci beaucoup, fidèles internautes. Merci, Eric Tante. Eh, balobi ba bureau ya tonton Prince Trésor. Merci, Mumbi Mulumba. Tolingaka bino mingi, bo s'abonner massivement na site na bino kitoko ya Kumbela Mokili oyo ezokumbama toujours mpona ye moko mwana mboka Prince Trésor Mankuru, un bon tonton qui se respecte. Tozokoba kaka na basango na biso na yambe bino Ujana la Sexy. Ujana la Sexy, boni na ngambo ya Ferre Gola, musique boni? Oui, talaka wana sikoyo natelemaka lokwa nga mama na bango Ujana la Sexy, nalobaka oyo atumboleni kaboko nini, atumboli nga Ujana la Sexy, nakoka bongo te mpo nayoka lokwa baallergique, nakomaka lokwa mito ya mabele ekoma osala mokusa. So otuni nga likambo ya papa Ferre Gola le padre, en tout cas tobetaki dimanche le 10, tobetaki na nini, na Memling na biso yo, ezalaki kafu. Opesi mbwa, mbwa aboyi kolia mokuwa, mais mbwa alingaka mokuwa o. Mais est-ce qu'au niveau papa Ferre Gola le padre, niveau ayembeli obi nanga moment, ça m'a étonné, nayoki mongongo ya ange moko boye, ange moko nayoka kala. Kama acapella moke nyonso okanga ngo. Fifiti kosala bongo na nga, nazwaki yo avion, okitaka na aéroport, nzoko oza na yo hélicoptère eterisaka nonga partout. E yaya, papa Ferre Gola oterisanga partout. Mposo nayoki nkombo na yo, nayoka lokwa neti nayoki lokwa neti na ndo mata na ndo s'évaporer na elengi. Papa, so ozoyemba, nazwaka kopo na tie wana miliki ekotaka wana don nga mpe nakomi ozwa santé ya solo ti. Oh. Olinga- Eh, yo osaka na papa na so azoyemba, couleur mo abimisaka wana, namona na couleur wana ekota na mokili te. Yango ezala oyebi couleur wana miole, oyebi miole. Mais bazokanela ye, bazokanela ye, balobi ye azwi babiloko ya bato, asangisi sangisi lokola mesa na interprétation, abwaki babiloko ya bato. Ye Zulema na Clinton na nani bazolukise fort. Ya wana masolo ya basitoche ma masolo ya kala, kobeta masolo wana te. Eza misusu balia da mbongo, me bakombo luka su bakabela baso mbongo deuxième fois. Na deuxième fois nakombo ya luka sikoyo masolo wana nde akotisa wana kati mpo bakabele mbongo. Oyebi so olingela mwa mobali mwa boye mwasi, oyebi ndo ando akosa mwa mobali wana, etika na biso mwa mwasi wana niveau aleli yo na biso ve yo pesaka mbongo ya transport na kezwa awa, apesi mbongo ya transport don na poche, akomela na banki. Oseki kosala babiloko wana. Sia nga mama ya bango nakesala maloko wana ndeni. Merci beaucoup, fidèles internautes. Ujana la Sexy nde makambo babie mpo Ujana la Sexy aloba ne vérité, eh. Ujana la Sexy abeti sete, afingaka mikolo te, afingaka te. Ezalaki erreur ya bacameraman, bamonteur. Tobeti sete, eza vie privée ya motu, tokobimisa yango boye te. En tout cas, bozala mwa mayele na lisu na ngambu kote na mambo ya télévision. Je pense que bebi, eh, ya biso tobanda télévision, tosisi facile, toye na monde ya télévision, osalika erreur moke, bakangi yo. Nga nakota, nakota na bakanga na société moko, nabetama fimbu likolo mambo ya politique mpo na lobeka lolela na obi nabetama. En tout cas, tozwa conscience e esala mwa elengi. Ujala Sexy, bon, masolo ya vie na yo kasi boyo bozalisami na yo. Oui, masolo ya vie na nga eza kaka kitoko. En tout cas, vraiment nazo préparer bagagi moko boye oyo nazolobaka bientôt awa, bagagi ya buka base, ezali bagagi ya batélécommande, ezali bagagi oyo ezali ya bainnovation nanu esalama te, po parce que ngai asala makambo oyo no bato basali te. Tu vois, ngai nalingaka kocopier mutu te, et puis ngai nalingaka donke mutu te. Ngai asala oyo yango ezowuta na cerveau, tu vois. Ngai alinga te oyo moto asali, nga mpe na ye nazwi kaka ye wanga, nasali na baluso na ndenge nanga te. Bien sûr, Jana, kasi babi yo okoma obimisa idéologie ya nada ya nada, babai sur la duchesse. Mais oui, surtout la duchesse na sepelane makasi mpo la nani, mama biso wana asala mosala kitoko, taka aloba putain de merde. Wana papa, mama. Ah te, aza mama. Et puis nani, Nada, elle travaille bien. Oh. Mais Nada mpe, elle travaille bien. Oh. Oui, ye aloba aza mère de deux enfants. Nga sikoyo naza Ujana la Sexy, la fille qui bouge, la fille qui dérange. Moi sa boye kala so aboye soutien na longo bapapa na baséjour de mort, bakanaki te ke nga na tokotisa bona baséjour de mort. Kasi moi te, nazwi mibali na bango. Oh. Kasi nazwi mibali na bango. Neti nani ozwi? Kasi oyo ozotangatanga ti. Oh. Kasi nazwi mibali na bango ti. Ah bon? Mais oui. Oza kaka somo. Mais neti oyo bale reste etikali baye bojoue te, eh, balongwa. Donc yo olongoli kaka nada, olenge olongoli na 17. Naa na ngai besoin otanga bakomba bato te, pardon. Mikolo tokomi obanga fimbu. Kaka mbali oso bakaneli oso bazwi yo fimbu kozala matako wana. Eh, mama aza mama, mama si déjà omoni eloko mosusu ezalaka nini, ocomprendre, hein? Omoni soki oyoki sango, obi sango nde esala na kaki na matoi ya motu, ozo comprendre, eh, sango wana ezalaka mabe. Yango motu mpe akodeside akosala mpe mabe mpo parce que ayokaki sango. Mais ere akovanda asali examen de conscience et puis ere avanda atala bi te eza mosala mwana mpo aluka kwanga so akotaki kati kote oyo mpo parce que ayebi ki nga mama Madi Osombo naza, naza motu monene e yo sakane moto avanda na mama Olive Madi Osombo, moto avandi na mwa amoni mpe pa rais, eh! Ah. Moto oyo manke te eza okomi lelo uja la serse te naza eza komanke te, eza kaka juste ke barappel, tu vois, eza komanke te, eza kaka nga mpe elokwa neti sikoyo na obia ere omona mangue etela sikoyo okenda obuka mpwani. Po etela, oui. Kasi kasi obuki olie ofibi mpe mokoko lisuka nango mpe keba mpe ozwi mokoko na mpe olie yango mpe ntina suka omeli yango. Mais lobi ya so tomona mpe ti mosusu kutu balia banini oyo bafufu na bamanga, bazwi manga batuti tuti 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 tuti, après suka nango alambi fufu abengi yango ngai ngai, toyebi yango ti. Mais sikoyo lelo sikoyo manga etela wana oma tenga mpe fo azwaka libanga na bamba mpo nga mpe nayebana, eh? Batika, pardon, botika bongo bongo te. Sambe na nga, nzambe na nga oleki bango mama wa likolo. Merci beaucoup, fidèles internautes. La duchesse, maman et la duchesse à Batuku. Oui, ato benga la duchesse, c'est bien. Et yo la sarsi. Nga za la sarsi, mais so benga pe la duchesse, La c'est bien. fille qui Eh, mais la bouge. pesi mbote na nga pa ve na nga Ansu Luzolo. Ansu Luzolo, bon séjour na kati ya Kin. Donc Ansu Luzolo nalinga ko mingi, boss de boss, mon boss Saddam. En tout cas, soza besoin ozwa mwa banini oyo babenga yango nini, bacarrosserie minene, oloue bamani bacar ya minene, yaka pa boss Saddam. Boss Saddam, benga na boss Saddam. Boss Saddam. Boss Saddam, je te salue. Wana boss ya monene na kati ya mboka Nabengi oyo. bien na français. Na français, hein. Et puis napesi mbote na susu natali namoni Guy Moussa parent français. Et joyeux anniversaire Guy Moussa, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, plein de succès, de bonnes choses à toi. Des bonnes choses. Donc joyeux anniversaire mon vieux Guy Moussa parent français que je l'aime beaucoup mon vieux. Nalingako trop talaka makambo sala uja na la CRC na vandi boye otindeli nga 50 000 euros, otinda vandi boye otindeli nga 10 000 euros. En tout cas beaucoup tela na banda côté pour parce que nga bazwa payer charge na nga, hein. So za batu te keluka batu na wa. Et puis na pesi mbote na nga pa Guy Bokopolo. Yaya. Kitaki kota ka na marché na kati ya zandu lobaka na lobaka ko maison Bokopolo okokuta na ba meilleur biloko ya makasi oyo nanu ekoti te ba livraison wana yaya nga mona na tali basket na tali jean na tali short na bitenga pe nazonga lesbienne. Ah bon? Ah, mais oui. Oh. Pona Bokopolo kasi te yaya. Et puis napesi mbote na ngai epai ya mama nalingaka mingi Odette Chibambe femme d'affaires, mwasa kafu, mwasa kafu femme d'affaires Odette Chibambe soit kabelo 1000 euros ayebi soki ebrousse. Merci beaucoup. Merci amigo Chirac, Nzambe ya ba visa na kati ya Luanda. Merci Gilles Valaker Mobali, Gilles Valaker Mobali babi chéri eyo bébé uja la sarsu alinga bino mingi. Merci beaucoup ya Alain Bolabika. Merci tonton Raoul Maluma motema ya batu ya maman Chantal. Merci beaucoup tonton Raoul, merci pour na ba cadeau, pour na ba soutien na bino. Tonton Mot, en tout cas merci, hein, on souhaite pe bonne guérison. Merci ma maman chérie, maman Nana Domo Sasa depuis Paris, eh, Bobby moi ça pembe, moi ça taille, moi ça mukie, mobala bato ya mobali na ya mbija. Mobali na ya mbija papa Sasa partout. En tout cas ça nous va nous na linga bino mingi, botika toujours branché na site na bino kitoko ezo continuer ko pesa bino mas basango lolenge lolenge kandi na loba. Yango nde ezala souci majeur na biso. Merci Johnny Ikonda. Oui, hein, non aider yo, hein. Nako sepesa ba poto. Oui. Ba poto. En tout cas, nga ujana la sersi mama abino. Ba autre bo se tracasser que ujana la sersi est-ce que pas zaka na nzete? Est-ce que pe ujana la sersi zaka na drapeau? Ya ba auto sanga chirurgie. Ndene si bino bona luka mobali oyo abotsa bana. Et puis mobali yango aza mwa mobali taza mwa mwasi. Nga presque na linga mibala ba basi trop, tu vois. Et puis na otala ce qu'on a mona Greta Kamonga lumière de Liverpool, mwa mobali mwa kitoko bogar. So ala tia sentir que non. O luka mwasi to mobali. Na so luka mobali mwa mwasi ya mobali. Pa ko botsa nga. A mwa mobali abotisa yo. Mwa mwasi abotsa nga. Mwa mwasi abotisa yo. Eh. Kenga na botsa nga. Te yo te. Sikonga pe na mwasi ti. Te naza besoin ma mwa mwasi oyo ya kuna. Oh là là. Eh. Nakomi oluka mwana mwasi oyo kuna, mais obi bato osala chirurgie te, ebele Eh. bato bacomprendre te, il faut expliquer bango bien. Kasi basenga chirurgie ti caméra benda ti. Bakati yo Bakati nga peni. ngenga, bakati nga ngenga, bauti okata kikandala, bauti oderveshe ngai epai nza komwena. Donc na minti oyo naloba, naza kaka lokwa neti ndenge mona bango. Nde mona biso. Nde mona bino, nde mona bino te, naza nde mona bango. Oh. Mpo nazalaki mwa mwasi, mais non, nazalaki vraiment na se kuna, no nazalaki mobimba te. Sikoyo Mais mpe mobimba. na minti oyo sikoyo nakomi mobimba. Bapaloli yo. Ata na minti oyo, ata 50 personnes ya kota. Eh. Ya kota no kaka olinga bongo te. Oh. Zombi na nga. Oh, pendant que Zombie na micro nzambe Kinshasa eleki partout na buzoba, bo comprendre ujala la sersi oluka mwana mwasi ya kuna aya kobotisa ye. Et voilà, tokomi na suka. Merci vidéos internet, merci mon réalisateur, merci Jona Timba Nzuzi obwa olibanga no yango wana Jona Nzuzi. En tout cas ça na oka ndo olingi. En tout cas, merci beaucoup, bayeba so balela Salima ba news Kinshasa na biso eza makambo. Papa opesa mbote soki otanga miso no efole ngai. Te, koloba te fole mpo parce que nga miso na nga eza kaka nayesa bango, natiaka lentille te, natiaka mpe nisil, mais nga miso na nga eza naturel. En tout cas, mbote na nga na opesa kaka pa bana poto oyo tu nalingaka mingi. Bana poto, soki bomonaki nasalaki mabe, soki nalobaki mabe epai ya mama na ngai ya Madi, bolimbisa nga, naza mwana na bino. Babi babambaka libanga biplace manga etela. En tout cas, mama aza mama moko ayebani, boexcuse nga vraiment, beaucoup de respect, beaucoup de pardon. Balobi pardon nde moto eliberaka biso soki tosengi te. En tout cas vraiment, pardon mpe moya moto alibere yo eza te. En tout cas, bolimbisa nga vraiment trop, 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 trop. Nalela bino ya trop. Greta Kamwanga, lumière de Liverpool. Et puis namoni Tania Elonga, Tania Elonge, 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 nalela ya trop, camarade de moi. Et puis napesi mbote na nga susu epai ya ve na nga Gimusa para français, joyeux anniversaire na yo. Et puis napesi mbote na nga na tous les artistes, je l'aime beaucoup. Et puis nabandi nano epai ya papa na ngai Masumu, et puis napesi mbote na nga epai ya président Sai, napesi mbote na nga epai ya président Mayonnaise, napesi mbote na ngai epai ya président Brimbo Master Nada, napesi mbote na ngai epai ya Anse Luzolo, napesi mbote na ngai epai ya nani, la duchesse, napesi mbote na ngai epai ya nani, président Esobe Ladi, napesi mbote na ngai epai ya Samba, napesi mbote epai ya nani nani oyo nalingaka su mingi, Micho Bozo, napesi mbote na ngai epai ya mama Via, napesi mbote na ngai epai ya nani et puis nani aza na matanga, nani nani nani, c'est qui le nom, si je n'oublie pas nani, c'est qui, n'oublie, Nzambe, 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 mena mena, mais président Broly. Broly, Broly, aza na matanga, vraiment mes condoléances, mon vieux, que je l'aime beaucoup, nalingako trop, en tout cas mes condoléances. Et puis napesi mbote na ngai epai ya nani lisusu, epai ya ba nani Bobo, napesi mbote na ngai epai ya ba président tout oyo nalingaka mingi, epai ya nani Ladona, napesi mbote na ngai epai ya Cardozo Rankena, l'homme les yeux mille l'esprit, napesi mbote na ngai epai ya président Modero, napesi mbote na ngai epai ya Vie de loin, mon vieux président Vie de loin ve oboma nga, nayebi so oyebi boulot makasi, eza nga Ujana la Sexy nalobi, moto aboya yango aza te. Ok, merci beaucoup, Ujana la Sexy alobi. Merci Shaggy, Shaggy Mavungu en tout cas, merci Papa Titimba, merci Jeffo Payenzo, merci Daniel Chilele, Trésor Mbonda, Mbonda, Mbonda. Lianza, Lianza. Lianza. Lianza pe na. Mbonda, to Mbonda, to Mbonda, napesi bino bambote, bo s'abonner, ça nga bien, rester toujours branché na site na bino ya Kumbela Mokili, oyo mokonzi moko aliaka na basali na ye eza 4 heures Prince Mankuru. Restez toujours branché, biso na bino tokutani à la prochaine édition. Ciao. Ah, bologe nalela Trésor Mancour, kumbela mokili ei. Kumbela mokili, Trésor Mankuru, kumbela mokili, talaka yo mokumbi, kumbela. Donc la terre est à toi, kumbela yango. Balobi tosabone biso tu na chaîne oyo Kumbela Mokili. Tala bango bajaloux e bazobanga banga banga, Mankuru wetu alobaka te, Trésor ya Mankuru wetu. Kumbela mokili, Nzambe aza.